Merci, merci. Boza ebele kolanda émission Kindoki Politique partout dans le monde. Toza wana mpona koservir bino mpe kopesa bino baactualité concernant nyonso ezoleka na mokili, ezoleka na kati mpe ya mboka na biso, République démocratique du Congo. Lisusu tozali wana mpona koexpliquer bino le pourquoi de choses, nini ezosalema wapi mpe mpona nini. Tozalaka toujours wana mpona koservir bino bana Congo partout dans le monde. Mbote na bino, mbote mingi, boye molamu na émission ya Kindoki Politique ya lelo. Toyebi ke toza lelo vendredi le 20 août 2021. Toza na ville province ya Kinshasa oyo toza enregistré numéro oyo ya émission Kindoki Politique. Baactualité ya lelo ezali bongo baisse effectif ya baprix ya babillet d'avion domestique. Ministre ya Économie nationale akitaki hier na aéroport international ya Ndjili, wapi amonaki, aconstataki ye moko na miso na ye, mpe bapassager bapesaki ya bango témoignage kolobaki bavol ekiti kaka ndenge gouvernement ezwaki mobeko, ezwaki décision nango ke bavol ekita, bavol domestique nyonso ekiti. E actualité mosusu eza ko mwana mboka, président ya Ensemble pour la République, Moïse Katumbi Chapwe, apesaki moko na moko ya bamédia, moko ya baconfrère na biso ya Jeune Afrique, interview wapi alobaki clairement na oyo etali bongo loi ya nationalité to mpe loi ya congolité, ndenge tozobenga yango, proposition de loi oyo epesamaki na Noël Tshiani, oyo azali bongo candidat, moko ya bacandidat président de la République ya baélection oyo otaki koleka na 2018, kosengaka baclé, baposte clé ya République démocratique du Congo ezala verrouillé, lokola poste ya présidence de la République, mpona bato baza kaka de père et de mère congolais. Wana epesaki mwa maloba ebele, kasi ye moko auti kotrancher, koloba ke soki texte wana eza examiné na Assemblée nationale, ye na lingomba na ye politique bakolongwa na majorité ya parlement wapi bazali na kati ya Union sacrée. Soupçon ya détournement ezocontinue, kasi bandeko ya UDPS na mongongo ya secrétaire général basalaki matinée politique moko, c'était le mardi ya semaine oyo tozali, wapi secrétaire général ya UDPS alobaki clairement que soupçon ya détournement eza te, détournement esalemi te. Mwana mboka ministre ya EPST Tony Mwaba azali kosoutenir vision ya chef de l'État, kasi problème na kati na bango mibale entre inspecteur ya IGF, mokambi ya IGF Jules Alingete na ministre Tony Mwaba, ezalaki kaka problème ya compréhension, ndenge elobaki bandeko ya UDPS, Union pour la démocratie et le progrès social. Bocomprendre ke na mokolo lelo toyambeli bino moko ya bampaka ya lingomba, bacofondateur ya Union pour la démocratie et le progrès social, UDPS na mokusi. Toza bongo na papa Robert Kumu. Boyebi ye déjà, azalaka, aza moko ya bahabitué ya plateau Kindoki Politique. Ya lelo na ye tokosola mwa mingi na oyo etali baactualité ya mokolo na lelo. Na monopolise, na komonopoliser parole te, je veux essayer de partager parce que toza na invité na biso na plateau mokolo na lelo, mwana mboka papa Robert Kumu. Mbote na yo. Mbote mama journaliste. Boni santé? Bon, santé tozali. Esalaki yo ndeni koyoka ke babillet d'avion ekomi ekiti effectivement? Bon, nakanisi ntango tolobaki mambi mana, bato bayaki kocroire, bayaki koyokela biso te. Biso tozali na elikya ke mandat oyo eza positif. Elikya ezali moko ya bavaleur oyo bino bolobaka na bato ya lopoto, espoir fait vivre. Kolikia, boliki bozali moko ya mambi ma moto mpo akende o boso. Mpe biso ndenge tozali komono makambo oyo président Félix na gouvernement na ye ezali kotambola, ekoki koyeba konongo kaka bato bazali na miso minei lokola biso. Miso minei mya biso lokola bino na émission na yo ezali bondoki bwa politique, ezali bato oyo bazali bainitiés, baoyo bayebi mambi ma politique. Soko mambi mazotambola, okomona ete bato bakei na nzela ya libunga te, kasi bakei na nzela ya bosolo. Omoni, tosololaki nga na yo, nayebisaki yo ke mambi maye gouvernement ezosala, topesa babillet ya avion ekiti. Bato bandimaki te, balobi na lokuta. Toyebisaki bino ke biloko bikokita talo. Wana na ekiti te. Bato bazondima te, mais après, nsima ya poso moko mibale, biloko ekokita. Bakinois nde bakoyeba, mais biso tosi koyeba ete biloko bikokita. Toyebaki mpe oboso talo ya babillet ya avion ekokita. Bato lelo ekomi effective. Omoni, bato ba mimbongo oyo baloba bacommerçant na lokoso lwa bango, balingi kozwa mbongo, bateka même bato. Oh. Mais oui. Batika bato. Mais vente de bato, ya mitema ya bato ezali no. Vente même banzete ya mike ezali no. Ezali lokoso ya bato ya mimbongo, bazwa mbongo ebele. Mais ntango mosusu bacommerçant okoki kotikitisa biloko na yo, okogagner nini na rotation ya vente? Soko biloko eleki talo, bato bakosumba te. Mais talaka, par voyage, bamimbongo bayaki koteka 30 000 $ par voyage. Mais sikoyo ntango par an bazalaki na 400 000 voyageurs mbula mobimba, bato bazotambola te na Mbandaka. Billet oyo bazongisi na 90 $, 90 $ ezali billet ya gouvernement Tshisekedi te. Il n'a appliqué que billet oyo Kabila akutaki. Donc na époque wana ezalaki. Mais ezalaki avant Kabila aya. Billet ezalaki wana 90 $, me bato baki kotambola lisusu na masuwa te. Na deux awa, billet ekomaki 225, 240 $ aller simple na Mbandaka. Bon, bato baki bapréféré Ibora, batambola na Ibora. Azwa na ye, akoma, afuti 30 $, 40 $, 50 $, asali 3 jours, akomi na Mbandaka po 250 $, mama. Mais bah, tu peux, bah, le même personne, la population ezoloba que bokitisi babillet avion, mais ezalaki mieux kobanda na biloko olia, po bango baza na posa olia. C'est pas tout le monde qui voyage. Te, bato bazovoyage na Ibora mikolo nyonso, bato bazosala voyage. Bon, okokitisa biloko, soki okitisi, moto aza na mbongo akolia. Mais moto soki asali voyage, akei na Gemena, akei na Kula, asombi fufu, asombi masango, aye atii biloko na masuwa, ye moko aye na avion, eza mbano te. C'est ça, biloko ekokita talo mpe biloko bato bakosepela. Bato oyo bazovoyage bazalaki 34 000, sikoyo bazwi 41, 47 000. Bato babakisami te. Mpo nini? Billet ekiti. Mpo nini akende Mbandaka na Ibora? Bango mpe bamultiplier recette na bango. Recette emultiplier puisque bakitisi, ezali gagnant gagnant. Tokoba na émission na biso ya mokolo na lelo. Six confession religieuse bakendaki kotika ya bango PV, kasi les deux autres nanu boyokani, consensus kino lelo eza te. Bapesi bango batemps, bapesi bango 3 jours, bapesi bango 2 jours, mais apparemment consensus ezocontinue koyokana te. Yo oti olobaka ke bino bato ya misu 4 bomonaka makambo ndenge ezoya, ndenge omonela makambo wana, situation ya CENI kuna ye koza ndeni? Situation bamisoli, bato babiyamba bakoyokana. Bakoyokana, bakofinir par koyokana. Bazali na intérêt te ke babloquer processus. Ekozala soni soko biyamba bayokani te. Seke mboka na biso, moto moko azali na confiance lokola eyamba eza te. Yokanisi par exemple monseigneur, baévêque, babishop, baarchibishop, moralement soko mokristo aye liboso na ye, azali na confiance na ye te. Mais soko lelo, puisque confiance, moto akomérite confiance mpo moto apesi ye bomoi bwa ye, elikya na ye na mambi ma ye azosala bo. Soki alongoli yango, oh, cardinal azosala lokuta, bishop Bukuna azosala lokuta, Dodo azosala mokuta, président ECC lokuta, bato bakolongola confiance na bango. Ekozala un élément monene mpo bato bazala na confiance na bato ya biyamba te. Wana mboka na biso ekozala esu na repère te. Yo okendeki ndaka Nzambe te. Bon, ndenge nini ozwaka pasteur na yo? Okozwa ye moto moko ya suka, moralité na ye il faut ezala likolo. E soki koboya na bango eza kaka mpona intérêt ya peuple? Non, intérêt ya peuple eza te. Peuple alingi tokenda maponami, tokenda maponami, tozwa mokonzi oyo tokopona. Mais soko bango babloquer, ezali mpo intérêt ya peuple ou bien mpo intérêt ya bango? Baza na intérêt ya peuple te. C'est pour cela bakosila kaka koyokana, bakopesa moto oyo bango bakoyokana. Obandi ke lokola basengaki kokutana chef de l'État, chef de l'État ndako oyo ozala na solution mpona osangisa bango. Chef de l'État aza na ye autorité morale ya mboka, azali na ye na sommet. Mais ye mpe akende église, non? Ye chef de l'État aza na pasteur na ye te. Chef de l'État sukasuka ye mpe aza mokristo, akendeki kaka ko se prosterner devant un évêque, devant son église. Ye président asombolaka te, aza mokristo te. Kasi lokola garant ya bon fonctionnement ya bainstitution, akoki kopesa mpe solution na likambo yango. Ye akoyebisa bango: "Bapapa, boyokana." Bozwa ekopesa soni, akopesa bango kaka mateya: "Boyokana, ezopesa soni. Biso toza bakristo, tokendeke devant na bino, boyokana, ezopesa soni." Président aza mokristo, donc soko atiki mokolo ya dimanche, lokola ekozala dimanche, akokende wapi? Na ndako ya Nzambe te? Atiki président na ye ya Mont Ngaliema, mais aye sikoyo devant mokonzi na eyamba na ye. Mpo nini aye kofukama? Mpo aza na confiance na moto nano, hein? Bo moto wana oyo ye aye kose prosterner, kofukama liboso na ye, mpo nini? Mpo aza na confiance na ye, n'est-ce pas? Bon, ye sikoyo moto wana, ye président alongola confiance na ye, a makambo ya bato oyo eza lisusu na ntina te. Ekozala soni mingi eke mboka na biso ekozanga repère, repère moral ekozala lisusu te. Tokozala bato moko, mboka moko ezali Satan akoti. Bato bazokanisaka efo kolongola désignation ya président ya CENI na maboko ya baconfession religieuse mpe kopesa yango na ministre ya Intérieur, to mpe kolongola CENI directement mpe kopesa maponami na ministère ya Intérieur. Yo okanisi boni? Te, ezali na sens te. Mpo nini? Réflexion. Puisque baélection partout au monde esalemaka na ministère ya Intérieur, mpo nini na bapays post conflit, na bikolo biye administration eza malamu te, bikolo biye méfiance ezali na administration, bapesi commission électorales indépendantes? Parce que administration ezali te, bato mpe bazosala confiance te. Il faut totia commission ezala purement indépendante, mais indépendance de façade te, il faut ezala réellement indépendante. Mais bakozongisa, bon, bazongisi Aselo, ministre ya Intérieur. Organiser. Aorganiser nani? Akopesala ye Aselo confiance? Bakoloba ne ye moto ya UDPS wana, bapesa ye abongisa baélection, akosalela yango mpo apesa UDPS pouvoir. Eza boye te. Donc totika ya biso kaka biyamba bazala wana? Biyamba te, société civile. Hein? Na ndenge ke, excuse, ndenge toyokanaki na accord global inclusif na Afrique du Sud, ezalaki cinq institutions citoyennes. Bapesaki yango na bapoliticien te, na société civile. Mais ntango tokomi awa na transition plus 4, bato oyo barebele balingi, bayaki mpe na bato ebele, balobi no na bato ya biso nyonso, soko tokoti na gouvernement, bakokoka te, il faut bapesa biso na biyamba. Du démarche wana ekóma biaisé. Nde bango bayaki kopolitiser. Bayaki kopolitiser bainstitution citoyenne. Jusqu'aujourd'hui, accord global inclusif n'a pas été très bien appliqué na volet ya bainstitution. Omoni, epa na biso ya pas ya la commission vérité réconciliation n'a pas fait même son travail, d'où méfiance ezali, on s'est pas réconcilié. Ezali seulement CENI te, il y a beaucoup d'institutions citoyennes qui n'ont pas fait leur travail. Éthique contre la corruption, mais sikoyo président atie biloko oyo baasepele banini, puisque bato motu na bango moyibi ekota bato na misisa. Donc il faut bavaleur wana ezonga. Epe bato oyo bakendaki na conférence, na dialogue intercongolais, bazalaki basociété civile, balumbi, babahati, ba oyo si oyo Mbikai, bango nyonso bakomi bapoliticien, ekomi epitopale. Bi omoni na basango, na bamupe, na biyamba, bato bakomi babishop, baarchibishop, banini, bato. Bon, eza mélange de ça, donc. Bato moralité eza esu te. Oza d'accord na baye bazokanisaka il faut kodépolitiser CENI? Mais CENI eza dépolitisé. Biso eza indépendance, eza nini? Commission nationale électorale indépendante. Na kati wana mpe ya baparti politique bazali, selon nouvelle loi oyo etaki kozala si. Oui, un système ya surveillance oyo bango baseli wana, hein? Biso UDPS, nous avions voulu faire autre chose po to innover. Lokola de parlement ezali parlement ya transition ya coalition FCC CACH, elongi ekomi union sacrée, UDPS eza même mise te. C'est pour cela tozosala baélection etambola. Oyo biso tokobongisa awa ekozala baélection véritablement indépendante et crédible. Et nous savons que basango, bamupe, bamisoli na biyamba bisusu wana, binzambe nzambe, bakoyokana na moto oyo bango bakoplace. Ata bakei epa président, président akoyokisa bango: boyokana, bofanda misa moko, bomimisa moto, mpo bino bolobi Kadima aza moto na ngai, ngai na Kabina toza kaka tribu moko, mais makambo na ye ngai nayebi te. Et je crois président amonaka bidima te. Je pense Kadima asalaka biloko na ye ande na UDPS, il n'est même pas membre de l'UDPS. Ntango opposition ezolobaka eza aza proche ya UDPS. Ah, puisque aza moluba, oui, ça je suis d'accord, mais baluba nyonso baza na UDPS te. Soko UDPS eza na badifficulté ti tokóma pouvoir, eza Baluba, bamokamba banini, ils ont combattu. Olandaki bai Cinco, balobaki que baza rien à voir avec tribu ya Kadima, mais seulement ezalaki na basoupçon ya détourne, basoupçon ya corruption etambolaki na kati ya salle, koloba ke moto bani. Balobaki corruption, balobi pression. Bapression, oui. Pression wana ezali bango moko baidentifie moto asali pression. Non, baidentifie moto asalaki pression, ezali Lamuka, ECiDé na Nouvel Élan. Bato bakendeki dans memo, après baye kosala bango nini? Batie kombo intégriste, de pression intégriste, les amis de Lamuka. C'est ça, les gens qui ont fait pression. Otanga kombo motu te. Oh non, batanga te, mais à la fin de compte, il y a eu une guerre entre cas de langage entre bato ya Lamuka na bato ECiDé. Balobaki nini? Baretirer parole, puisque balobaki: nous ne sommes pas là pour embellir l'intégrisme, hein? Bango moko bayebi moto oyo asala pression, Mais ils peuvent pas. Na ndenge nayebi bato, ils aura une solution et on nous mettra en compte la CENI. Mais seulement eloko moko tokoki kobeta sete: président Mboso est allé un peu vite en besogne kotia commission paritaire. Commission paritaire, oui, commission paritaire, il faut toutes les composantes bavider badifférent, bayokani, bapesi baliste. La commission paritaire ne peut pas aller avant la convocation à session. Mais il devait faire ordinaire quelque chose pour avancer quand même. Avancer, mais pas précocement. Parce qu'il n'y aura que la plénière, la session de septembre, qui va entériner la validation des membres de la CENI. Pas une session pendant la vacance parlementaire. Il n'y a aucun sens. Là, le président Mbosso est parti un peu vite en Védon. Donc, nous lui demandons à surseoir. Heureusement, il a compris. Alobi bokende koyokana, hein, boye, boye la biso moto. Ça aussi, c'est une sagesse. Hein, il ne peut pas leur donner l'ultimatum, puisque tout comme la session, la session sera convoquée le 15 septembre. Donc, apparemment, il y a du temps. Tokoba na émission Kindoki Politique ya lelo. Toza bongo na papa Robert Kumu. Soupçon ya détournement to mpe ndenge président ya UDPS abengaki yango, problème ya compréhension entre ministre ya EPST na ministre na ndeko ya IGF Jules Alingete, koloba ke bambongo ifale eleka na banque, kasi mokambi ya EPST alobaki ke mbongo fe eleka na maboko. Mwa problème wana, et puis baoyo ya UDPS balobi ke eza problème ya ndako na kati na euti na eza nango kaka na kati na bino, eza problème ya détournement te. Makanisi no eza nini? Non, UDPS baza kuna te. Qu'est-ce que l'UDPS a à voir un problème d'État? Ministre, bien que il est élu de l'UDPS, mais une fois nommé ministre, il n'est plus membre de l'UDPS, tout comme le président de la République. Une fois élu président de la République, l'article 92 l'interdit de s'interférer dans l'affaire de l'État. Et de même, le ministre. Je dis, l'article, il ne peut plus interférer dans l'UDPS. Et qu'est-ce que le secrétaire général a à voir un problème d'État? C'est cette question-là. Juste éclairer l'opinion. À éclairer l'opinion, nini? Lui s'occupe de makambo ya l'État. Il y a le Parlement. Quel est son rôle? Rôle, il y a un parti politique. Il y a secrétaire général, mosala na ye, abengaka ba ministre, abengaka bato ya l'État. IGF, c'est un service de l'État. Puis, son rôle, c'est faire son rapport au chef de l'État. Et lui, Kabou akobenga bango pour faire quoi? C'est ça, c'est Meli Melo, ou bio otala makambo oyo limite de vos responsabilités, obongisa parti politique na yo. Sikoyo na Kabuya na Kabu, makambo nyonso ya mabe, il faut bango bakota. Makambo IGF na ministre, il les invite. Il doit les inviter na bango. Ba IGF na ministre, un secrétaire général vous appelle et okei se poursuivre devant lui. Vraiment, c'est insolent. Mpe na makambo ya mabe, ye Kabuya doit éviter atia biso UDPS dans buzoba. Nous, on nous a pas appris ça. Mais pour démontrer que. Non. Pour démontrer normalement que l'UDPS n'est pas dans les histoires de détournement. Mais lui, pourquoi il a appelé les ministres? Et c'est son problème. Il y a les députés. Quel est son rôle dans la gestion de l'État? Non, ce n'est pas le rôle de notre parti. Babongisa nde gestion, le parti est mal géré par lui. Soko tolobeli basaleleli audit, ye Kabund na Kabuya bakobima. Il y a mauvaise gestion ya bacarte biométrique, il y a mauvaise gestion ya bacotisation des membres, des ministres et consorts. Et lui, laisse lui Kabund Kabuya. Non, il nous embarque na schéma ya mabe. Makambo nyonso ya mabe, il faut ya côte na ye na Kabund. Makambo ya gouvernement, oui, lui au moins il est député national, mais c'est pas son rôle. Le député national ne gère pas les provinces. La constitution est claire. Il y a répartition des états dans la loi, c'est la décentralisation. On ne doit pas se mêler dans makambo. Mais il est député national. Non, les députés. Élu de la ville de Kinshasa. Non, les élus de la ville de Kinshasa, si une fois vous êtes élu, votre mandat est national. Un élu national n'a pas un mandat régional. Ça, c'est pas connaître la loi sur la décentralisation. C'est pour ça que la décentralisation. Et qu'est-ce quand ça ne va pas, il faut avoir kimia pour les autres. Qu'est-ce qui ne va pas? Il y a les députés provinciaux qui doivent interpeller le ministre, le gouverneur. C'est pas, il n'appartient pas au ministre, au gouverneur, aux députés nationaux d'interpeller le ministre. Et dans le cabinet ya Ngobila, qu'est-ce qu'on dit? Il est jaloux puisque les 2 millions 500 que le gouvernement a donné à Ngobila, il devait avoir une commission. Au moins, comment? Non, nous, on nous a appris l'éthique, l'honneur à l'UDPS. Et c'est dans ces dossiers, là où nous sommes très contents. Là où, biso UDPS, nos enseignements ont été intériorisés par la population. La loi de l'omerta dessus, ou du silence. Pour ce qui est biso, na UDPS, il n'y a pas de secret. Le secret, il y a qu'à yo moko na motema na yo. Sinon, entre deux personnes, il n'y a pas de secret. C'est pour cela, chez nous, à l'UDPS, il n'y a pas de secret, il n'y a pas de choses taboues. Tout était clair. C'est ce que nous acceptons, le débat actuel. Ce que il y a la loi de l'omerta, du silence. Mais Alingete, ye na mwamba, Mwaba bayokani, non, ayozwa dossier na yo eleka kaka, eh? Baye pa autorité, bakei kinga kati ba, non, mbongo wana kabola kaka, esilaka boye nye, secret yebani te, eleki kaka boye. Mais sikoyo na démocratie participative, omoni ndenge ebimi libanda, hein? Lobi, aucune personne ne pourra faire un problème na se. Et là où j'appelle la vigilance de la base, bokota na makambo oyo oyo bamanipulaka bino te. Moto soki aza moyibi, aza moyibi. Même soki aza UDPS. Ah, biso enseignement tozali, soki oyo ministre ya UDPS oyibi, biso nde tokobanda koyebisa yo. C'est que Mwaba, c'est un garçon qui a des idées. Bapesi ye ministère, mais abandi mabe. Maboko Banque, est ce que Maboko Banque eza système ya malamu? Non, payer si la liste, non. Sa kotanga bambelema nyonso asi asali depuis akomi na tête ya EPST. Non, il travaille bien à notre satisfaction. Et d'ailleurs, biso tozobengaka ye gardien ya gratuité. Il commence bien, mais je crois Kabuya mpe azalaki, il n'était pas loin na makambo wana. Hein? Oh. Mais pourquoi lui il les a appelés? Pourquoi il les a appelés? C'est pas son rôle. Son rôle est de gérer les partis. Son rôle ne sait pas à s'interférer dans ma gestion de l'État. Nous sommes un parti politique et un fait privé. Nous ne sommes pas un parti État. UDPS n'est pas un parti état. Parti présidentiel. Parti présidentiel, c'est pas l'état. Est ce que président azokipe makambo UDPS? Tokoba. Non, non, non. Tokoba. Non. UDPS n'est pas un parti état, c'est un fait privé. Kabundu na Kabuya batika kos'interférer na makambo ya l'état. Nous ne sommes pas un parti d'état. Le parti, tokunda yango depuis 24 avril 90. L'impère dit est parti, ce n'est plus un problème. Ye Kabundu na Kabuya bakoma kogérer baministre baleka boye na bango, bazuka boye na bango, bazobenga ba PDG. Non, ça, c'est pas ça. Ça, ce n'est pas ce qu'on nous a appris. Mais il faut vous rappeler que le président Kabound aza premier vice-président de l'Assemblée nationale. Mais le premier vice-président n'a pas les prérogatives de la plénière. Député national en plus. Mais oui, il est député national, il a ses prérogatives comme député. Et la Constitution définit le rôle d'un député national. Ntango alobaki Kinshasa eza gouverné te, est-ce akosaki? Soki alobi Kinshasa eza gouverné te, ayebisi son ami: interpellez moi ces ministres, ces gouverneurs. On l'interpelle, apesi bakazadi. L'UDPS a des députés là-bas, non? Abengi bango, ba mon cher, bacollègue, tala ndenge gouvernement ya bino ya badéputé. Il met en cause, bafundi ye, bakangisi ye. Faire une déclaration et bango mpe na cabinet ya Ngobila balobi il est jaloux puisque azwaki 20% ya mbongo ya mbongo wana 2 millions oyo yasekeki bapesaki ye na gouvernement te central te. Vous voyez, maintenant ils extrapolent comme soni. Ça, c'est le cabinet ya Ngobila qui ils extrapolent dans ce sens là ezaki kopesa biso soni. Nous avions lutté pour l'honnêteté. Tokoka. Makila ya bato ya UDPS etanga mpo honnêteté esili ekolanda Kabuya na Kabuya. Oh. Soko baye na moyibi, bato oyo bakufeli etumba wana ya honnêteté ekolanda bango. J'insiste pour ça. Batika kokota na makambo ya mabe ekota biso. Sikoyo ekomi nini? Oh, UDPS moyibi, babundaki nde biso oza moyibi te. Biso UDPS toza moyibi te. Nous sommes, soki omoni bakabuya, train de vie na bango, soki okutani yo na président Tshisekedi, c'est différent, c'est différent. Félix a une ligne de conduite ya combat, mais bango te, ils sont na jouissance et biloko nyonso ya mabe, c'est différent. Il n'accompagne pas le président. Non, il ne l'accompagne pas, il le met dans la boue, na kati ya se ya mabe, kofinga bato, kotiola bato, koyiba. Non, ça, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Biso tolite ndenge wana, makila ya bato UDPS etanga ekolanda bango. Avant dernier dossier, avant tosilisa émission na biso ya lelo, réaction ya président Ensemble pour la République Moïse Katumbi oyo atalisi ke soki baexamine loi ya nationalité na Assemblée nationale, ya kolonga na kati ya Union sacrée. Ezali interview oyo apesaki bandeko ya Jeune Afrique récemment. Réaction no eza nini? Merci mama. Makambo wana ya Moïse Katumbi Chapwe, atika nde bachantage. Tout ça, ce sont des chantages qui n'ont aucun sens. Na interview wana natangaki yango, j'ai vu de bons passages mosusu. Il est membre de l'Union sacrée et là il a dit: on s'assume la gestion, mais au premier chef, c'est chef de l'État. Oui, le chef de l'État, parce que c'est lui le garant de toutes les nations, de gestion du pays. Oyo wana, soko ye moko aluki ase victimiser, akobima mabe la population. Ça, c'est un conseil. Bango baza baleki bo bakuti biso na combat, hein, mais baloba te ke bazosala malamu, non. Ntango azo se sentir ciblé. Non, cible ya nini? Ye moko mpe alobi il y a beaucoup de Congolais, des milliers de Congolais qui ont des parents différents. Eza ye moko te. Est ce que moto oyo mama na ye to tate na ye azali congolais te, kaka ye? Et il a dit aussi: les mariages se font, nous avons neuf frontières. Soki okei na Goma, bacongolais na basi na mibali babalanaka, no? Na Barwandais. Na Barwandais, non. Bon, soki okei awa na Lukulela, na Boloba awa, bakatisi kaka ebale, bakei na Lukulela français na butu ti bakatisi ebale, bazongi. Bamariage se font là-bas. Est ce que ezali ye moko? Mais ye aza komilongola, a se fait victimiser. Soki alobi alongwa na Union sacrée lelo, soki alongwi te à la veille ya baélection, alobi non, nalongoli puisque badiscute loi pour la nation, akopesa loi wana valeur. E soki alobi chantage, ekopesa mpe Bacongolais kanda, bavote yango, hein? Akosala eloko te. Azopesa yango ampleur. Oui, akopesa yango valeur, ampleur. Ye mpe soki alobi alongwa na Union sacrée, Union sacrée mpe kokufa te. Mandat esili, bon, akozongela wana koyokana nga na Kabila. Soki ayokaki na Kabila, akozwa nini? Bato bakomona ye il est inconstant. D'où atikala posé, abeta yango kara, hein? Na lingala, bino bato ya Kisasa, avandi na ye, basala makambo wana lokola soki ayebi te, hein? Ah, badéputé bakorejeter, batikela biso makambo. Mais soki oyo alobi, soko bainscrit, batie yango kaka na ordre du jour, ye alobi alongi na Union sacrée. Bon, lokola elongi na Union sacrée, Bacongolais même oyo ya PPRD bakovote loi wana, bakovote loi. Kabila akorégler ye compte définitivement mpo alongola ye Congolais libela. Oh. Mais oui, soki alongwi na Union sacrée, hein, puisque mama, la loi de père et de mère, baadopte yango. Bon, ye akobima nini? Akobimi n'est pas Congolais. Et il doit savoir que Kabila cherche à l'enseigner, à prouver ye le contraire, Asala makambo, likambo national, asala yango lokola ya ye moko te. Ça, c'est un conseil. Baza baleki, hein, baye bakuti biso na combat, biso toza na expérience. Basa komelukela te ke yo moko obima pomba na likambo oyo au niveau général. C'est ça conseil bandeko entourage na ye bapesaki mabe. Eza ndenge wana akoti porte étendard ya likambo oyo ya bato nyonso. Yokanisi te ke lokola bango nyonso baza na kati ya Union sacrée, efale bamema loi wana, badiscute yango ensemble avant bakende yango na parlement? Non, Union sacrée eza na instance ya discussion te. Union sacrée, il y a aucune instance de discussion de pareilles choses. La loi, c'est au niveau du Parlement. C'est les groupes parlementaires porteurs de cet amendement. Balingaki, balinga na bango, président groupe parlementaire nyonso Union sacrée, babengi nani. Et d'ailleurs, comme c'est inscrit, bakoki koéliminer yango lokola ekoti na commission, na bureau d'étude, on peut éliminer là-bas. Soki eza na chantage te, soki ekomi na chantage, non, to même tokoinscrire, bainscrire ntanga ye, bainscrire oyo biso olongwi na Union sacrée, oye na Union sacrée, olongwe, bon, ça va. Wana mpe pere baotala ye, alongwi kuna. Bon, totala esika koya, baadopte loi, eleki, akosala nini? Akozwa mandoki. Tosilisa émission na biso ya lelo. Chantage ya ntina te. Tosilisa émission na biso ya lelo na Il doit être réaliste. Réhabilitation ya gouverneur ya Équateur oyo azalaki déchu il y a pas longtemps, lelo aza réhabilité. Makanisi na yo lokola moko ya bayi Équateur eza boni? Naza président Grand Équateur Uni, somi ya province de l'Équateur de Mambré. Nazali na droit na interpréter badécision ya cour te, parce qu'ils a inattaquable. Ce que je peux conseiller, ces problèmes, to barésoudre problème wana politiquement, elongwa juridique, puisque d'un côté badéputés provinciaux, par vice de procédure, badémettre gouverneur, de l'autre côté gouverneur afundi, Cour constitutionnelle est tranché, mais la tension est dense, eza makasi na Équateur. So risque akei mobulu ebimi. Bato bakufi, on devient la case de départ. Kozonga na politique mpo solution emonana. Faut président ya République alanda moto ne wana, Daniel Aselo te. C'est un petit très corrompu, vice premier ministre wana corrompu. Comment ça? Il n'est pas sérieux, Aselo, puisque basoupçon ya ba Les allégations graves. Non, soupçon bazoloba bapesa ye 100 000 $. Sans preuve. Hein, sans preuve. Oyo wana, mais comportement na ye na bamikanda azokomaka, soki atikaki kaka Cour constitutionnelle à se prononcer, on n'aurait pas arrivé là-bas. Mais seulement président de la République avanda, avandisa badéputé ya Équateur na gouverneur, tozwa solution politique, tozwa solution politique. Bana Équateur, nakanisi bokoyoka ngai. Solution politique eza nini? Président Assemblée nationale provinciale na gouverneur na ba le 13 na 6, on trouve un go. Mais encore aussi, gestion ya leki na ngai gouverneur eza malamu te, parce que kotala l'essentiel, l'essentiel, c'est le développement ya Équateur. Est-ce que le gouverneur assure le développement? Non. Il faut toujours solution ya développement et Nde yango base ya président apparemment. Nous mettons coup sur coup neutralisation ya gouvernement, gouverneur na bureau ya assemblée, totie bureau ya assemblée mosusu. Oh, na assemblée na gouverneur, bango nyonso baa mabe. Non, parce que ils sont dans les tiraillements. Tozwi solution oyo te, oyo te, le bureau un nouveau bureau, on élit un nouveau gouverneur. Voici solution politique. Vous revenez à la case de départ. Mais c'est ça le prix à payer. Autrement, bato bakufa pour rien. C'est ça le message. Je pense que le président de la République doit se rendre compte que la province, comme tolobaki baleleki, il y a lacune ya gestion, ya décentralisation. Il faut tobanda baélection oyo de bas en haut. Comme ça tokozwa bato ya expérience, bakozala ne alongwi na assemblée de secteur, akomi assemblée provinciale, alors akomi na assemblée urbaine, akomi bon, puis akokoma député provincial, c'est qu'il a acquis au moins 5 10 ans d'expérience politique. Là, makambo ekotambola malamu. Soki donc ndenge oyo décentralisation ekokendeke toujours mabe mabe. Kozonga na 11 province eza solution? Te, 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 wana recul. Kobongisaka oyo toza nango déjà. Ah, ouais, il faut aller de l'avant. Émission Kindoki Politique ya lelo ekomi na suka. Merci na papa Kumunda andimaki na mituna na biso. Est ce que eza na question moko olingai batunu mais natuni yo te? Te, yo nde moto otuni ma question. Peut-être mot de la fin. Makambo oyo ya EPST eza makambo ya motuya na Alingeti. Nasengi secrétaire général de presse na président AI, baza kaka ba AI, ils n'ont pas été élus. C'est le président. Mpe congrès te. Ah, alors ils sont là provisoirement et d'ailleurs il faut conclave esalema, batika kokota na makambo ya l'État. L'UDPS ezali parti État te, c'est un fait privé. Et mpe soko bazokota kaka na makambo ya mabe, ezopesa soni, comme si biso bitumba tobundaki, makila ya bato oyo etanga, etanga kaka ya pamba. Ekomi sikoyo soki okutani na bato, ah, bino UDPS boza bato pamba, comme si baenseignement biso ozwa de grands. Professeur lokola ba Lihau, les grands universitaires, les premiers lokola ba Tshisekedi, bangalula, les grands politiciens. Mais si bauti na école moko na bino te. Bango baza mosika, mais il n'applique pas. Bato nyonso bakɔtaka classe moko premier, non, échec mpe azali. Oh. Soki échec akomi mokonzi, aza chef de classe, aza échec, classe ekotambola malamu. Il faut bayeba ke parti état ekufa le 24 avril 90. MPR ekufa, parti état ekoma fait privé. Batikela soko ministre asali makambo na ye, asukela ye na parlement. Eza makambo ya parti politique te. Ça, c'est un de deux. Oyo asuka, makambo Équateur, totika makambo ya justice, ya juridique, ya juridisme. Tosala réponse, solution eza politique. Politique ezala deux poil en deux, pas de gouverneur ali, pas de président de l'Assemblée. On met un autre président, un autre bureau de l'Assemblée provinciale, on élit un nouveau gouverneur à Boubie. Ça, c'est ma proposition. Et l'implication aussi à président de la République pour résoudre le problème de manière globale. Il y a ba province, puisque toutes les provinces, ils ont géré quand ba intérimaire. Désordre total. Alors, ils ont malamu te. Tosukisi émission awa. Ezalaki liloba ya suka ya papa Robert Kumbu. Ngai na bino tokutani mikolo ezali koya na souci ya koservir bino. Bocontinue kos'abonner massivement na KNB News mpe bolanda émission Kindoki Politique, korater ata moko te, mpo awa nde tosinformaka kimi na mbota na bino. Tolongola ignorance mpe tolinga mboka na biso, République démocratique du Congo. Tokutani lobi mpo na émission ya sika. Kimia na mabota na bino.